selon Mokili, Bangonde Basalaki, royaume Oyokarake, non, royaume ya Europe, Union européenne. Lyon wana ezali oyo ba romé ba kanaye oyo ba fondaka oyo ba tchaka Yesu wana ya mundele. Yesu wana ya mundele awuti na église catholique. Église catholique aye apiyé ba bokoko ba bonzambe ya Afrique, ya monde bombimba. Nzambe ya mwasi to bengi Santa Maria to bengi ye la reine du ciel. Na likolo oyo azalaka kuna za la reine du ciel. So koti na kambo monaka combo Jésus libanda kuna. Mais ce qu'on s'est nakati, doctrine est zate. C'est que nakati qu'on appelle Jésus à zate. Nazon on a beaucoup, peine à bayer au père sanga yango. Papa qui sortait la simbi film wa munene. Azana kanda ya makasi. Alobi kende koye bisa. Tous les kimbangi c'est que azana kanda. Boye na division nakati alingomba. Boye na division. Bobungi si doctrine kimbangi c'est. Bokomi batalolendo. Bino bana tata. Boko longwa wana boko kimambangu. So kimbangisa zo souffrir lelo, ezali po abungisi doctrine nae. So kimbangisa zo kine bien te, so kongeza bien te parce que kimbangisa no avanisi doctrine nae te. Kongole aboyi kondima tata kimbangu. Tata kimbangu aye, ami pesi po na Congo, akufi po na Congo, mais kongole aboyi kondima aye. Kongole lobi te geno ye te aboyi ye. Oebi pourquoi papa kimbangu aye baka ke no, 26 ko kone se le 26. Province ya Congo. Est-ce que vous avez dit ça? Oh, c'est quoi? Vous avez dit que vous avez dit papa qui a dit le roi divin. Dans ce sens, vous avez dit papa qui a dit le roi divin. Roi divin? Hein? Papa qui a dit le roi divin? Voilà, mbote mingi balandi ya Congo Kimbangu partout bozali en Afrique, Europe, Amérique, Asie, pena Océanie, bana ya tata Nzambe, biso banso tozali wana, kia mbote kento, kia mbote. Mbote na beno, bampangi na betu ya Kinshasa, bampangi na betu ya Bandundu, ya Congo Central, bampangi na betu ya Équateur, bampangi na betu ya Mbandaka, bampangi wa betu ya Ituri, ya Bunia. Batoto wangu voilà beno kuna bampangi ya okatanga bampangi na beto ya Kasai bampangi ya Kasai kuna bambote na beno betu mezo la beno mingi bampangi na beto ya Matadi na Congo Central kuna na Nkamba kuna Jerusalem Yerusalem Diampa voilà yoina bambote na beno kuna bisika yiso bekele betu kele pana bubu ya ibeto ko banda manaka na beto ya le savoir me banda na ki Congo samu na kusonga betu kele pana quatre langues nationales e bongete to yekola yango yango wana bon dia bon tard bande ko ya Angola partout bozali kuna na ba province tout ya Angola bande ko ya betu ya Brazzaville, voilà, Nangambu Awa, et Balewana, yana wa pembe, toko kaita wana makolo, toko koma. Bandeko wa Brazzaville, bambote na bino, bientôt la na Angola toza koya, Congo Kimbangu na Angola toza koya. Toza koya, makolo eza deja na nzela, nyo sotu eza deja pre. Et tigali kaka, ndamu no tigala ina wala ti, po kontribuye, toko koma pena nenga kimia, nwa mikolo toko sala kuna. Ezo senga ka kontribisyon na yo. Ngai moko na kokokate mwana mboka nyoso pamba tete okende kosala mosala ya mboka toza kokende vraiment ko découvrir l'authenticité ya moto moindo ya biso ba congolais mabanga misato oyo bayebisaki na biso oyo liloba ya suka ya roi Vitakanga ya Vitakanga roi moko puissant ezalaka roi zinga nkuvu te. Mais quand c'est à Vitakanga aussi à Zalaka, ma maman m'a foutu à Bangotu. Ouais, Vitakanga l'obéité. Congo, Zali, Tadi, Congo, Angola, Brazzaville, RDC, Tozali, Bomoko, Toza, Nabolingo, Moko.
Et c'est ce que je sangana. Prophétie à Vita Kanga. Ba maman a fouta baye. Ba maman qui m'a vita baye. Papa qui m'a aïe. A kiti sinak bokondinae awa. Avandi na mboka kamba. Pona kaka ko sangisa les trois Congo. Alors yo mwana mboka. Congo qui m'a zuli kanisi. Yako koma kuna. Pona ko lakisa valeur na omoto moindo. Pona ko lakisa. Valeur culturelle na yo moto moindo. Congolais surtout. La prophétie de Vita Kanga. Alors ils ont singa la bino, boko a contribué pamba teto kende biso banso vraiment. Lelo tuel suna masolo kitoko ya Angola. Ndeko shiko auta kibe Angola, azali aussi chercheur. Yaza kimbangiste te, mekasaza kokota na ngomba kimbangiste. Ayaki kotali sana biso l'authenticité. Alaki sina biso qui bon conduit auto bungisa kana royaume Congo ndenge nini chute ya royaume Congo salemaka kobanda ba décennie oyo ba lekaka et toyo kokoma lelo oyo na royaume Kimbangu. Royaume Kimbangu oyo est un objectif mokoi sur la restitution de notre royaume Congo, de notre culture, la restitution ya pouvoir na biso ayaki na pouvoir politique, spirituel et pouvoir scientifique. Alors yango wana misato nde boti makambo ebele, c'est trois pouvoirs et bonge te bana mboka to ko ko appliquer yango to sali mwa mikolo ebele na S Media to za ko lekate vu que ba programme ezala un peu bouleversé. Alors to zongi wana na S Media bino bandeko nyonso to Kinshasa Brazzaville bozako na biso na S Media bandeko bazako zo biso na application OTT. Vraiment merci na bino to zongi pona ko beta masolo ya mboka na biso na ndenga ko swa na tetueli bato awa te to ye pona ba valeur na biso to moni ete mboka eza ko tambola malamu te Afrique surtout mondele aza toujours likolo système ya impérialiste eza toujours likolo. Alors, ba créer ba mangomba na bango, ba créer ba tunnel na bango, ba vandisi ba institution na bango ebele awa. Pona ko kweisa kaka yo moto moindo. Ba bungisa race oyo, ba bungisa valeur oyo ya Nzambe kati na mabele oyo. Alors biso tozana pona ko lobela yango. Pona ko défendre yango. Wabino ndeko Jansi Makesa oazali bon na présentation na yambi bongo ndeko Chiko. Encore dernier numéro yango yo pour être toko ka okende Angola. Dernier numéro yango yande ko na biso yaza ko kende liboso biso te za ko landa na sima mais ka sezo senga pour être toko mana soutien na bino pour être toko kende na équipe mobimba mwana mboka o alingi mboka o alingi lisolo oyo ya royaume Congo o alingi vraiment ba valeur na biso ba congolais ezonga ba valeur culturelle, politique, spirituelle, scientifique. Tomo na bolamu ya Kongo ebonga. Ngayo na fungoli nzela na kende. Po balobi kuna nde bandaka. Ebandeli ya histoire ya Kongo eza kuna. Awa te, awa pe histoire eza, mais source nde eza kuna. Toso ako kende ko kundola. Nde ko shiko, mwala mboka, mbote. Mbote papa Jansi Makesa. Na sepeli ko za anoe susu mkola lelo. Po na ko zweza ki facilite. Vraiment. Paske yo po za mamu. Non sala kame ngay fayna. Avant la bima, il fallait une salle émission Oyo. Il y a 7e émission parce que na molimo biso tambola na molimo. Molimo est dirigé qui ngai fallait une salle 7e émission na kati ya Congo Kinshasa. Yango ndeto eko sukisa tel que notre sukisi ya sukate na mukolo ya Kinshasa to sukisi nde awa, mais le reste to gesta lango kuna na kati ya mboka ya Angola. Na pesi mbote makasi na bandeko nyoso ya Angola, bondia todos angolano, todos provinces d'Angola. Wambu, Biye, Kabinda, Kunene, Wiji, Mbanza Kongo, Bengela, Lubangu, todos. To pesi bango mbote baza kolanda biso pe baza kozela yo ya na mboka wana po makambu e banda. Vraiment, esengo mingi ya mbomo koloma lelo. Ngai pe lokola yo esengo makasi mingi ya kuvanda lesusu na émission de sabedorie, émission de savoir. Voilà, Boyebi. Boyebi. Ils ont contribué
na connaissance ya moko na moko. Wa wa. Eh, pote ngai na yoto yeba, yo yeba, ngape na yeba. Oyo zana yango oyeko pesa na biso. Eh, biso pe oyo to zana ngo teko pesa na yo. Eh, yango wana ngai kutu na tsaka ko kate kineza ka émission de savoir na yeba rate na yebika ka kino Kongo Kimbango. Mais na ba révélation na zwaki ke no mayele awa batu bazako zwa mayele. Awa ezale sika oyo batu bazako zwa eloko oyo batamaki. Très bien. Bon. Na sepeli pe minko za nanga awa na kati ya Kinshasa. Ekoli singai makasi. Ekoli singai pena makasi na nenge ya spiritualité kwetsinga makasi na moni ba makambo ebele awa na zuba vision ya ebele awa na kati awa. Singaki nazala awa na mboka oyo na mabele oyo sikanga na botamaka. Esengai na ya apo na yo zwa fox o tata yemo ka prepare ki awa na zuba makambo ebele ngai paske nga mosalo na nozo ngolo kwa na valeur te na moneka le cause nde loko mo o nzambe apesi ngai e loko mo ko ya ki za normal ko lobe tata Kimbango mais a partir ya awa na mission oyo nde nzambe o yebisa mo ni mosala na yo ngo zwa ngo serie nzambe pe atindeli nga pe batu malamu kaka na kati ya emission yo o baza ko diriger nga na molimo pe na bonzoto te papa kendaka boyo ozabo esala boye eza esengo makasi esengo nanga yango wana. Voilà, merci beaucoup. Alors toza bongo na deuxième partie ya thème na biso ya royaume Kimbango, royaume ya papa Simo Kimbango. Tokotu na ete est-ce que ezali légal to ezali illégal, parce que royaume yango tokomona kaete eza beaucoup plus mieux na église kimbangiste mais kasi na mokili boye to ba bay politique bande ko mususu eza ko kokanisa vraiment na bango te donc oko kampe ko tel sa biso ezali illégal to ezali illégal juste kaka pona bande ko kimbangiste. Papa j'en sais, papa Simon Kimbango kianga na lobi akosala likambo etikala kosala mate na mokili biso na molimo toyebi likambo nini oye aza kolobela. Parce que royaume Congo esi ekufa esi elongwa kuna esika ezalaki na Angola. Royaume Congo wana royaume Congo wana yango ne komaki royaume Kimbango parce que baisi biso bible lobi ke non nzambe akolongwa akokende koluka nation moko akolungwa akozwa pe kombo na ye akopesa yango na peuple wana bakolanda ye akokitisa bokonzi na ye kati na mokili esika walobaki na au-delà de la fleuve Ethiopie nde okomona peuple eli de Dieu place nzambe akopona bokonzi na ye. Royaume mon eza royaume ya politique te eza royaume moko te oyo gouvernement ou bien ba politique bakoloba te ya nzambe ya nzambe tango eko kita na se mutu moko te koloba parce que yango ne mutu eko domine nyonso tozongi na makambo na so parce que lelo naza na makambo ebele ya koloba ivo ezala penda parce que eza ba vision oyo papa kisoloke akopesa ngai na kati ye na butu apesi ngai bible na tanga bible papa kisoloke atangi singa bible ayebisi ngai bible oyo tangela yango bakimbangisa makambo ezali awa tangela yango parce que toponi osala musalo ndoto ya liboso nalotaki papa Simon Ntoko asilikeli ngai makasi. Papa Simon Ntoko prophète ya biso ya Angola asilikeli ngai makasi alobi awa yo oye totingi yo na kati ya Congo awa na Kinshasa oya kolobela royaume Kimbango meme mponi ozotia komonanga na kati ya makambo te mbala moko asiliki alobi ke non azwi yo amemi yo na Angola azwi yo abite ngana ye azwi papa Jansa meme na Angola akepeso pa mutu mususu bosala na emission alobela makambo pe ya Simon Ntoko nga so na ye ah papa Jansa ngana na kati ya na yeno na kati ya Angola esko komu kina ba msu papa Simon abite na lobaki yo lobela nga zo lobela nga te poani nga bite papa na lobela yo na emission oyo eza koya na kolobela kombo na yo Simon Ntoko esili susu te papa a Yesu sa meminga itata Kimbango meminga ye alaki singa susu tata Nelson Mandela ayebi singa lobela Nelson Mandela wa mpa zali kati na mwana na ngai oyo natindaki na kati ya mboka ya Bazulu tala ye bien tala Simon Ntoko tala papa Diangenda babotama même année babotama na 1918
Nelson Mandela yende monaka Moïse yende onaka Moïse yewana yewana wakene ko libérer peuple na ngai na kati ya ya Zulu parce que kuna basi babotolaki mokili wana basi babotolaki yango na mindele mais yende na tsaki yewana omunte banda ya koma kuna président Mandela kota ali susute ngabi ah abiyebi sinifasa koma Mandela ayi banda kota ba sinifika komo na ye kombo nezali Madimba Madimba azali koko na bino ozaka na kati ya mbanza Kongo Madimba abota maka Madimba akendaka klane kendaka na kuna na Zulu za Madiba no Madiba Madimba te Madiba kombo wana ndeza koyebisa ngai metoka ka Madiba eza Madimba te bon ezaka ka faso o bango ba otangela mais ezali eloko moko ezali faso ka o yondengo otangela eli kamso e komemi na portugais otanga ngobongo te yana ba kombo mususu otanga ngope ndenge za français te ndenge pe yango wana okay ayebi singa esusu kombo na esusu ezali nkulu nkulu wa bankulu nkulu ya bankulu kombo se ezali tata Mandela azana ba kombo ebele soki bobi botala ye botala makamba o ya sala parce que Nelson Mandela soki otali histoire ne bien alinga beta pe 30 ans na prison alinga sa 30 ans na prison batindaka mutu moko aya awa lisolona okanga pa papa mbenza batindaka mutu aya awa na kati ya Kinshasa aya kokuta na papa diangenda papa Simo Kimbangu abimelaka Nelson Mandela na prison atindi envoyé na aya awa na kati ya Kinshasa kuta na papa diangenda siko papa diangenda mutu wana yake poko kuta na papa diangenda awa oba tuna akuta papa diangenda te mikone ko kaki siko journée ko zonga tamba so papa diangenda papa Dienga est dans la province. Papa Dienga est à Bengié. Alors, il y a la Vosonga, na rotina moi, na nga moko. Yo peseka mbote. A Bengi moi na moko. A ebise ki no landai na kati aéroport pese mbote, pese ka mbote, tonga pese mbote mbala moko ya kenda, yango muna ke no ne so mande, yetanga komi una pese ne so mande la mbote wana. Yango muna sala ka 27 ta ou 26 ans. Parce que nga sala 30 ans. Bataille soit sali 30 ans en prison nali kambatata kimbangu elingo koma e obala na te yango monique non tata e moka saki makamuna ye azali bato o tata pesa bango ndako ya malamu na kati ya kamba o basali musala tata papa Simon Toko ye na kati ya Angola ye pe mutazali père ya indépendant ya kati ya Angola ye asali ba miracle ya ndenge na ndengo ya bi Simon Toko ye nde mutu abundi na portugais pe ye pe mutu a prophétisé qui koya ya président liboso ya Angola yepe mutapona ka yoza président yoza labwe Simon Toko bakangiye bakati na ba portugais na traiteur ba nino yo ba traiteur bakati nzoto na mike mike après nzoto ana batu bazalaki ba moni nzoto esangani ezongani Simon Toko balongole motema na ba portugais ba longole motema alandi motibozo nsa motema na ngai Bozung c'est un motema nanga ma otamba sa motema. Simon Toko ba memie likolo ba bwa ke na avion avait collé et ça la sauté. A sali ba miracle belé na ndenge na ndenge. Mais tata ki mangwa ba sai kaka moko kati na ye. Ye nda ami ka bola ki kati na tata Simon Toko yi ezaka ka ye. Miso na ye ba ngwana ba zali batu ya pe o ba ki ko pesa pe na mokili. Papa diangenda Nelson Mandela Simon Toko wana bana na ye. To Jesus na likambo na biso to zone zela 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 koyo kozo sa batu ah te parce que ah un peu trop de tendance na mboka Congo to na Afrique ya trop de tendance ezali trop de tendance religieux to spirituel tango lobi makambo wana biso supe ba sepelite mais quelque part aussi eza histoire bongi te moto asali ba œuvre na malam Ego ama kolobama. Ndeko papa Simon Toko yazalaki nani? Azalaki nani? Prophète. Azalaki prophète. Grand prophète ya kati ya Afrique. Azalaka obalobaka disciple ya papa Kimbangu. Azalaka disciple atazaki envoyé à papa Simon Kimbangu na kati ya Angola. Atikala kozala disciple te azalaki Azalaki moko o tata Kimbangu abimelaka a partir ya Wiji abimeli kuna ayebise ke non yo evoke ne na kati ya Congo belge ayaka awa na kati ya Congo belge tango ena Congo belge
akomi ko sala awa tanga akomi ko sala bakangiye parce que tanga mo sambela ya sala ka prière ya moli mo santa invokaka moli mo santa kita mukolango moli mo santa tanga kitaka mukolango e manifestaka na kati église nde mukolango kombonde ebanaka ba minde ba seso continuer ko sambela bueto kanga yo mais ya continuer toujours ko sambela bongo ndinga no sambela bakangiye bakangiye batinde na prison na kati ya prison batindi na kati ya prison wana tata Simon Kimbangu abimele na prison alobi yo ozoki ne sala mission continuation ya bitumbo nga na zao na kati ya Angola tata Kimbangu ne mutatinda ka tata Simon Toko yango papa Kimbangu alobaka ke no bino bokanga ba Simon bakoya ebele azali moko oyo akendaka na parce que papa bango baki bazi ya Congo c'est awa na kati mission ezaki makazaki awa na kati falaki place tata zalaki sikoyo awa deja ba mvola misato bazalaki na moko tata atindi moko kuna Simon Toko akene ko libérer peuple Angola Simon Toko nde tozui papa Simon Toko nde tozui indépendant na kati Angola yende tozui indépendant yende mutu asangisa pesa pe na kati ya Angola. Il y a des gens qui sont présidents pour le président Agustin Neto. Ils sont camarades à l'école. Mais dans l'émission Liboso, quand on présente le président et puis on a dit que prophétie, surtout, on a dit que papa Simon Kimbangu, le papa Dianenda, le moto, a lobé la calicambo à Angola, à côté de Wana. Et puis il y a des moto qui a pensé que. Pouvoir et pas il y a Ndeko Agustin Neto. Papa Diangenda y a simbaki pouvoir ya José Eduardo Santos. José Eduardo Santos a sali a sali so qui 30 combien na bosse 34 muta simbaki yango c'est papa Diangenda nkutima. Muta simbaka pouvoir ya Agustin Neto et ça qui Simon Toko. Parce que ça qui collègue na ya école. C'est cause à la collègue yangonde ezako la kisa. Yepe avant d'aller pas na bango, yepe muta prophétisa kae yo okozala président de la République. Yende muta prophétisa kae Simon Toko. Simon Toko. OK. Yende muta prophétisa kae okozala président de la République. Siko tellement atosaki makambote asalaki kaka 4 ans akufaki. Nde papa Diangenda mobutu ayaka ko présenter Agustin Neto epa ya papa Diangenda. A présenté habita la yende muto azana makambu ya Afrique yende papa Mobutu na ba photo na la yende mtapesa kaye après ye on dirait alanda qui était passé président Neto a kenene ka kotoba mindele nde aki kokufa José Eduardo aye kozwa pouvoir José Eduardo tant du pouvoir nde aye mbala moko mi pesi pa ya tata Diangenda yango sala mikolo o asala oyo wana. Mais grâce à présent Mobutu na maloba ya papa Diangenda nde Angola azwaka indépendance na Union européenne ba kinaka réunion Mobutu muta déclara ka yango mais papa Simon Toko muta bundaki na terrain mais muta déclara ka yango na monde c'est Mobutu avec orientation ya papa Diangenda kotima. Vous comprenez Mobutu muta déclara na le pays comme le Portugal bakanga Angola boy na yemu ta déclara ka indépendant wana mais muta simbaka père ya indépendant na biso ya Angola c'est Simon Toko. Vraiment. Ouais. Alors, voilà. Tu évolues au royaume de Kimbangu. Bon, tu évolues. Premier, tu bandi na nous na premier pays africain. Oyo kota ki Boumbu, Zaki Angola. Premier pays oyo ya Afrique. Oyo kota ki na Boumbu c'est Angola. Ah, Égypte c'était. Non. Égypte kota ka na Boumbu ba ni to parce que oyo kota ki na Afrique centrale. Oyo kota ka na Boumbu ba mindele ba ya penda. Ba colonisé ba vandi ba sali c'est Angola ba mindele ba kotaka na 1492 mais na 1575 neto bandi ki Boumbu to komi ya bango et puis Angola pe azali o ayeko zwa pe indépendant na 1975 nyoso e bandaki na Angola yango soki papa Simon Kimbangu kianga na za koloba ke non il faut le kwa liboso c'est l'Angola oui c'est raison pour nini ezali esika o maramunyo se bandaka. Et si Maramutu est bandaka peste kota na Boumbu, peste Maramutu est bebaka yango wana. Yango ke non papa azako talela biso ke non Angola. Angola papa azako talela biso za pona nini?
ezana makambo ebele tolobi kulumbi mitosongi na kulumbimbi ezana makambo ebele kuna na kati ya kulumbimbi pourquoi likambo ya dire zate likambo ezaka kufongola ezaka code parce que kimbangu se code kimbangu zali fongola ya ebeloko ya kufongola oyo biso tokozwa oyo mokili ekofonga parce que angola azana no azana no koloniser azana no makambo ya mindele ebele yango nde papa pe yipe mutaka ya kufongola makambo wana bon toye na makambo oyo etali ba vision oyo tozali nango soki tobi totala lelo omoni ba hébreu bautaka awa na koto na biso wana kati hébreu tango babimi na moïse na kati ya désert moïse nde moto apesaki bango nkombo ya ba israélin ayesi bango bino bozali ba israélin parce que bozali bana ya mutu moko bino boza te kino banasio esangani te bozali bana ya mutu moko ya koko na bino ezali abraham papa na bino se jacob jacob azali oyo papa aboti bino bino boza ba descendant ya jacob jacob ye azwaki kombo wana israël kombo bozomema ezali kombo ya tata na bino parce que ye abundaki na nzambe na désert nzambe nde moto apesaki ye kombo wana israël yango boye awa na kati ya désert bozali te ke nation naso bozali bana ya tata moko mbala moko bana israël bakomaki kotuna mituna na kati ya désert batunaki moïse mais pourquoi toza na bezo tomona nzambe wana oyo lingo lakisa biso parce que nzambe oyo yozoloba na biso tozomona te yango toye na désert tomona ye balobi belobi kino moïse azalaki incapable ya kopesa réponse ya bamituna oyo batunaka ye parce que batunaki wapi die oyo ya bakoko na biso ti bakomonaki non moïse abi te akimaki bango mbala moko bamoto ebandi bamupepe ebandi bango babi te biso oza na besoin nzambe oyo azalaka na koko na biso abraham oyo abraham andosokole makolo oyo andopesa bilei nzambe wana toyebi ke non oyo alekaki mpe mpa koko na biso jacob toa na bezo te ya nzambe ya boye moïse azangaka réponse ya kopesa bango elakisaki nini ke non abraham mpe azalaki na nzambe na ye moïse mpe azalaki na nzambe na ye mais azalaki kaka nzambe moko lelo tozomona bakimbangiste baza na nzambe oyo ya bango nzambe oyo kimbangisaka na ye nzambe oyo église kimbangisa zana ezali nzambe oyo azalaka ya abraham oyo ya mutu oyo ya yaka oyo amanifestaka oyo balambelaka ye oyo bakumisaka ye nzambe wana baomona sikoyo nzambe oyo etambolaki na bana ya israel oyo basilikele moïse aza nzambe oyo lelo aza kodomine awa nyonso oyo ozomona keno nzambe ya mupepe nzambe ya moto oyo mutu amonaka te yango omoni keno na mokili awa keno bato bazomona bakimbangise différent mais baakomprendre te selon écriture selon écriture ke non nzambe aza mutu nzambe wana oyo azalaki epai abraham ye wana oyo abimaka akendaka yango balobi keno die aretourne na mboka na ye ondela de la fleuve éthiopie aretourne akendaka babi banda mokili banda nzambe avandaka na bisika mibale na kati ya nkongo na kati ya israel ezalo wapi israele oyo toyeka oyo ya biso ya banoir oyo ezalaki ya biso toloba te ke non oyo ya bango ya mindele parce que kana nani ezalaka ya banoir ezalaki mwa zela kasi soki oloba ya biso c'est-à-dire israele yango tomona yango eza osi situe awa na afrique mais israele aujourd'hui ezali na nini oyo na asie kuna wana oyo ekenda oyo bamindele bafrabika le pire israele babengaka bango baisrael oyo bazalaki banoir na kati ya afrique mpepe de die oyo nzambe aponaka wana nzambe place nzambe avandaka place nzambe azalaka na bango babi na mokili bible abi banda mokili banda ezalaka kaka esika moko place nzambe avanda mpe azonga aretourne au delà de la fleuve éthiopie ndenge bato balobaka leo tomonaka keno bato balobi o na likolo nzambe azalaka na likolo nzambe azalaka ndenge toyokaka nde bato balobaka mais bato mpe basambelaka kaka likolo nzambe aza likolo nzambe tilelo ezalaka epai na biso ti lelo ezalaka epai na biso tuta na bansete na biso nzambe soki aza kosambela kaka likolo te biso soki obi otala ndenge biso tosambelaka soki obi otala bakimbangisi nde basambelaka kimbangisi atalaka likolo te ah tete balobaka
tata nzambe ozali olikolo olikolo wana baza koloba zali olikolo teke no ya mapata papa jansi olikolo tango balobi Jésus akei na likolo sur la montagne likolo na bango bazaki na se Jésus a mati nzambe azalaka na ngomba likolo na okaka selon likolo okaka ke non ezali nino yo soki okiki ke non na se ezali balobi terre babengi yango ezali nation de Dieu yango babengaki yango terre yango babengi yango nation de Dieu Israël terre soki okiki babi likolo ezali nation de Dieu levé. Vous comprenez? Oyo akendaki, esika akendaki, esika akendaki na bikolo. Nzambe azalaka. Soko bi otangi David abi atali misu na ye sur les montagnes. Vous comprenez? Nzambe azalaka likolo te. Papa diangenda ayipsaka koko na ye lobi likolo ezalaka te. Koko na ye tunaka ye bi papa. Na likolo kuna na babitala. Likolo ezalaka te. Biso tu zalaka esika mo awa na se. Me ba o bazali awa soki loboko neza awa se yo mona makomeza te bango ba mona ka biso mi biso to mona ka bango te biso to zaka esika moko ndi balobi ke no nzambe akenda likolo no likolo kuna eloko moko te zalaka na likolo o ezalaka ezalaka die o babengi ye ya mwana mwasi o babengi ye la reine du ciel la reine du ciel babengi Regina Coli ye wa Coeli Yewana la reine de ciel ozaka likolo. Yewana la reine o apesaka prospérité, prospéridade o apesaka mbongo. O lelo moniki non balingomba nyo se sambelaka. Yewana oyo mona ba catholique ba yela biso ye c'est Marie o amundele na ba bengi la reine de ciel. Ye azali kaka pona prospérité. Yango mona ka ke non batu ya lingomba o soki bazo senga bango bakindaka pona bozo. Biso papa ici biso que non bowele la liboso royaume ya likolo ya mon père obili ya likolo habite que non ya likolo ya mapata non ya likolo bowele le royaume et justice ya nzambe parce que papa ayebaka dire que non royaume de Dieu ezali abi bowele la bokondi wana o ya likolo parce que kamba c'est likolo bowele ya likolo nyo se gopesa melabino. Mais ce qu'on y est koto bande qu'on a dit soit bango ba sambela rater que non po bazwa likambo ya likolo bango bazo sambela po bazwa vie so moni muta sambela azwi mbongo nzambe asali nzambe nanga asali nzambe wana ye wana oyo ba autaka na kati ka ya Israël la reine de ciel auta na kati ya Israël bana Israël ba sambela kai ce qui obi otala otanga na kati ya Jérémie 44 autant que Jérémie 44 à partir de 15 ti 17 au moment que non Jérémie azo ebisa bango azo te ya bango ba bisi te biso makambo yo te ya biso pona nzambe na yo tokoyoka ngo te parce que biso tokoyoka kaka la reine de ciel parce que biso na ba konzi na biso na ba pasteur na biso na ba gouverneur na gouvernement na biso biso to benga kaka la reine de ciel parce que ye atika ka biso na nzala te ce qui botangi na Jérémie 44 verset 15 chapitre 17 romona ki non bazolo ba ke non nzambe na bango aza likolo ya mwana mwasi ye wana o nzambe o apesaka bango biloko ye wana nzambe o apesaka sikoyo selon mokili bango nde basalaki royaume oyo kaka ke non royaume ya Europe Union européenne ba mindele tango ba ye Rome tango ke na kati ya Israël a pillé bonzambe na bango azu nyonso azu oyo tu na critique na bango nyonso bokoko na bango tu abombi abandi ko landa sikoyo ba prophète Jésus po aliminer bango nyonso bango nde bazwaka ki bonzambe wana ba elibiso ke roi ba elibiso ke non la reine du ciel ba ina Jésus oyo bango Jésus de l'Europe Baptiste Jésus de Nazareth. Non, wana Jésus ou bien les soeurs Mandefu, Azali Jésus Europe. Azali Jésus au Toébite, au Jésus à Nazareth. Wana Azali Jésus d'Europe. Mais oh. Alors, ma commune, ça signifie que Azali Jésus de Nazareth. Té, ma commune. Jésus de Nazareth. Té, Balobi, Pierre Azoué Bissa, Batou, Bokeba. Bokeba n'ennemi n'abino Lyon. Lyon. Bissot Toébite que Lyon Azali. Les lions des tribus des Gilles. C'est un mot de pouvoir. Ouais. Aïe, bon, Keba, ils ont un lion, moko roya.
ako tambola po azwa moko na moko na makomi ya Pierre alobi bokeba lion wana ezali oyo ba Romain baaka na ye oyo ba fondaka oyo batiaka Yesu wana ya mundele. Yesu wana ya mundele awuti na église catholique. Église catholique aye apiye babokoko babonzambe ya Afrique ya monde bombimba alongoli bango yango et puis apozele bango la reine du ciel au bosambela kalelo o loba lingombe zo sambela nzambe moko boye amona rate nzambe ya moto moto ezali souffrance moto ezali te ke no dotinde la batu moto non moto ezali justice ya nzambe mais justice yone bonye te ke na ba injuste sikoyo yango sko mona ke na bozo tinde la batu non moto wana yango nde mutu za ko bebisa mokilo yo moto wana yango nde omoni ke non idéologie wana mindele bayaki nango na kati ya Afrique baye na kati ya Jésus wana Jésus ya colonisation Jésus ya Rome Jésus d'Europe o bayaki na ba kabole yo na Belgique ke na ba portugais baye na Jésus wana baye libiso nzambe ya mwasi nzambe ya mwasi to bengi Santa Maria to bengi ye la reine du ciel na likolo oazala kakune za la reine du ciel mais na likolo o to bengi montagne sika nzambe ya vandi kuna nde komona o balobi oyo Jacques Azolo balobi ke na bokende Jésus déjà za awa esute asa ke ina ba nation asa ke ina ba nation ake ko vanda ake ko na kombo ya sika kombo na inde batu bakozwa ngo pe peuple na otamba na kombo wana uzomona yango omuni ke no toyo komona ke no mundele a dominaki biso makasi mundele ayeko domine a poser biso yango a poser ba église nyonso ke no église nyonso azalaka toujours na bonzambe wana batu ali boso baye catholique tomoni Martin Luther a Longwe tango Martin Luther a Longwe akesa la pe waye toujours na même idéologie ya Jésus wana tomoni ba o pe ba Longwa ki et belé o ba Longwa ki bakeka toujours na idéologie kaka ya Jésus moko wana kaka ya Jésus ya kimundele tomoni pe ba réveil bimi ba biloko bimi bazaka toujours na idéologie kaka ya Jésus moko wana kaka biango pe Jésus wana o batu balobaka ke non ba poser là na kati église kimbangiste ba poser na kati église kimbangiste ouais, mais église de Jésus Christ non lelo to rosu ki sali kambwana lelo to rosu ki sali kambwana babandi Martin Luther alongwe na kati ya catholique po oya monaki oya découvraki alongwe mais alongwe akei na 1517 akesa la oyé protestantisme asali idéologie naye après yango John Wesley aye anglais asali méthodiste bangonyo soana ba okeka na idéologie ya Jésus wana que la reine des ciels Jésus wa mundele na 1906 William Pe aye William dia ya nanyo Seymour o asala kibiso pentecosta noir o ayaki na idéologie pentecoste ya Molimo Santo yebe toujours ayekaka na idéologie ya Jésus wana mutasuka o ayeko ya William Branham yepe aye na 1940 aye toujours na idéologie sikoyo imaginez sikoyo bango nyonso na bonzambe na bango nyonso ne mutu esimbi moto oyo azali na pouvoir ya makasi ezatekaka ke non po ke toloba lelo oyo ya mondele ouais quelque part pe mondele azosina mamba bien aza pena mabe na ye mais lelo oyo a facilité environnement ya mokili na mwa makambo ebele a facilité nature moke na makambo mpe ebele mondele wana mais yango mpe a facilité aussi la spiritualité lelo soki bibili eyaki te quelque part aussi bolingaki bolobela biso makambo ya église de Jésus Christ sur la terre te nomeya biso makambo ndenge mosusu alors bapratique oyo ezalaki contre bonzambe yango wana mindele ntango baye na système ya grâce ya nouvelle alliance nde yango ememi biso boye mpe ebele baza kokangola na likambo oyo wana Jésus wana oyo bayaki ne na kati ya Afrique
alors Jésus a séparation. Il est ayaki pour na ko yiba, pour na ko boma et pour na ko détruire. Non, bayaki na véritable Jésus on a été. Bayaki na véritable Jésus tu es baraté, bayaki na été. Bango bayaki na Jésus à Rome. Jésus au bayaki alaki fabriqué par l'Europe. Ba Romain siège na bon na Rome. Jésus na yango yaki. Yango ba imposa ki mutu nyonso. Ba lingoma na sonya ki yaki composé na kati Afrique. So tali ba lingoma na sonana ba te ara prospérité. Ba on ba te ara bozui. Ba on ba te ara te ko bongwana. Oyo tala l'église kimbangiste tango e bandi. Tango l'église ya robongo na pesa li papa tolo kakamu. Tolo kaka. Ça va. Tango na bandi côté. Ça va. Vous comprenez? Kasi moni, siko spiritualité otwana na kati ya Congo. Spiritualité ezana kati ya Congo ezali o ezali ya ba ya Mindele ya Rome. Yango ni mutezo diriger ezo dise politique ya Congo. Nanu to vani si spiritualité na bisote. O papa Kimbangu alobaki. Mais le seul bateau bazana indépendance spirituelle c'est l'église Kimbangiste. Na kati ya Afrique. Bon papa Jansé, tu as dit que tu as dit que tu papa Jansé. Papa Jansé. Oui. C'est bon. Parce que l'indépendance spirituelle, Jésus, il y a mon Dieu, il y a pour la liberté de culte. Peut-être que. Bon, n'a quoi expliquer yo. C'est-à-dire que vous avez une indépendance spirituelle. Vous avez besoin de croire. Quand vous avez l'église de Jésus-Christ, vous avez un chrétien, vous avez un humaniste. Comment une différence dans l'idéologie? Parce que si vous avez un chrétien, vous avez un super chrétien. Et vous avez un peu de salle, vous avez un peu de monde. Vous avez un peu de l'église de l'humaniste, vous avez un peu de camp. Vous avez un peu de la salle, vous avez un peu de la salle. Il y a 26. Au moment où été, vous avez un uniforme. Vous avez la même idéologie, papa Simon Kimbangu. Malgré tout, vous avez un salaire. Vous avez la même idéologie. Vous avez un leader, vous avez une nouvelle alliance. Vous avez un alors, vous avez un peu de salaire. Vous avez un peu de merci. Merci papa. Merci papa. Merci papa. Première bateau. Première peuple. Azwa civilisation na katia. Azwa indépendant na kati spirituel na kati Afrique, c'est l'église Kimbangiste. Tango mokolo ekoki bilaka papa ki mangu mi pembeni. Na 1959, tango ekoki. Ba mindele, papa tanga livre vert, ya papa Diangenda, Kimbangu se vo tanga ma papa Diangenda komi. Alobi biso ba poza ki biso. Yezu wana. Ba poza ki biso poto zwa po papa ba ki tango ekoki to ko mate na 1960. So to komi na 1960 e rosimba te poto zwa indépendant ezala ta indépendant ya Afrique. Bino il faut avoir des indépendants spirituels bato liboso. Yango monai papa Diangenda andimaki ke accorde ke non bakoti sa Yesu wana na kati ya Kimbangu seme. Yesu wana akota na kati te asuka libanda na
asuka libanda kuna. Alibi. Asuka yoka. Yeah. Asuka na kati ya ebandeli ya kamba nenta kamba. Soki na église nyoso kimbangi so mona ne ba komi l'église de Jésus qui pour son envoyer yangwana. Mais na kati Yesu wana sala raté. Na kati Yesu wana sala raté. Pardon, pardon papa. Na kati kuna église kimbangi son nom de Jésus sala raté. Na kati ya kimbangiste batalaka likolote. Na kati ya kimbangiste baptinda ka motote. Na kati ya kimbangiste bazali na doctrine mususu. Papa kimbango avansi bana e. Atuni bango, bango balingi boye. Ça va, to laksa bango biso nde bakolo. Yesu avani ya bamba tina to tsa Yesu na mundele to kolaksa bino. L'église kimbangiste. Ezaka boyes. EJCSK. Merci papa. Wana obiso to yebi yango wana te? Yango wana. L'église de Jésus Christ la terre par son amour. Zoa Simba. Papa Simon Bimba. Yango. Ça va. EJCSK. To koluka bi ki po to longole loko wana o mokili. Amuna ka ki no Jésus wana za anakati. Balakisa ki no bangonde banzambe. Balakisa mundele bangonde banzambe. Zoa bi. Te zo te nako nakola kisoka kandenge nini osala. Nakola kisoka kandenge nini yo osala papa. Tata kimbango avandi sarabana na e. Ayebisi bango. Alobike kombo ya Yesu. Oyo ya mindelo oyo awe okota te. Botia ngoka ka mupanje ne fanda kaka wana me. Ekokota na idéologie te parce que kimbangiste azana véritable Jésus-Christ. Azana véritable Yesu oyo. A kendaki a mataki na likolo a matara ni ka c'est ça même mokon c'est ça même mana oyo bazako lobela biso na bible non c'est ça ndenge moko mais toi Jésus la bible c'est le véritable Jésus oyo biso to yebi véritable Jésus oyo noir oyo noir oyo kei ko mata na ngomba na loboko ya Ya mobali ya tata na ye. Kasi ngwana kaka même parole wana ezana Bible. Oui. Sikoyo, Jésus oyo ba romé tango ba comprendre l'histoire à Jésus. Ba zui ba fabriquer Jésus wana ya mundele. Ba fabriquer na nzambe o to bengi la reine du ciel. Regina Koeli. Ye wana la reine nzambe ya mundele za mwana mwasi. Yesu Christ la banga ka fabriquer ya mundele o mona ka ya wanzali oyo bango basala balongoli Jésus wana ya ki acteur a film papa te a pas ki acteur a film o to yebi to sambe na église catholique mundele wazana ba photo ya ndako c'est mundele o ba yela biso ye wana siko véritable Jésus oyo ba mizima ba benga ka ye yiza na koraba koma véritable Jésus o biso to benga ka ye Yiza yang Congo, sauveur ya Congo. Walobike non, ngai na ina kombo ya tata na ngai, na kombo ya tata na ngai, Yiza yang Congo, Congo. Congo c'est Dieu. Vous comprenez? Et certain oyo, c'est comme mundele tango ke, a botoli kiti na bango nyoso, a koti na nyoso a botoli. Azui a épousé le bango kaka, Dieu du ciel, o babenga ki ya mwana mwasi, a cheli bango. Jésus o wana ya mundele a longoli Jésus parce que Jésus wana a lobi akei na acte des apôtres 15 à 6 so matili kolo okomona ke Jacques ya lobake non Jésus a besoin ko Lucas a susuté asi a kenda na peuple moko so ka moni peuple a oké na peuple moko boye a ko vanda na kati ya peuple na pe a ko tia komboni kuna na kati ya peuple wana Ce qui est important, c'est que Jacques a expliqué qu'avant de la nation, il y a un matin à l'école. Pour que Jésus ait un matin à l'école, il y a un gomba. L'école est le côté de la mindele, il y a un matin à l'école. Et le côté de la mindele, il y a un mystère. Il y a un côté de la religion, il y a un bébé ici, peuple congolais. Et il y a un moutou. Ce qui est le cas, c'est qu'il y a un zambé, il y a un moutou, il y a un côté. Bien. Papa Chico, moni soto to kota kuna to rosisa lelote. Hein? Royaume Kimbangu. Na question ngo la tunaki. Tozo anpenda wana. Bien sûr. Na Royaume Kimbangu. Oye ko démontrer biso vraiment na profondeur ya Royaume Kimbangu et même biso na Biblia et même biso ndenge ba ila ki biso Biblia évangile oyo. Mais lelo oyo
Royaume Congo et ça la société. Le loto comme la République. Si on le loto en lobby que Royaume Congo wana yangonde eyaka tellement ils avaient la promesse ya Nzambe, Royaume ya Nzambe. Ta promise, c'était Mbanzako. Ville sainte ya Congo. Tous les trois pays Brazzaville, Kinshasa na Angola. Parce que on a ville sainte wana. Pouvoir wana tant que ba mindele ba yeko baby ça ne lungwe et yene na royaume de Kimbangu parce que kuna na royaume Congo bandaki ko sala e bandaki ko gouverne et ça là que aussi na système na ngwe fandaki pour être population ya Congo et vivre malamu tant que ye ana na ninyo yo na Congo to moni yango et keka ka juste une grande population oyo to bengi bakimbangiste mais par exécution il y a RDC ezako salate ezako exécuter té vraiment na RDC or to moni na kimbangwisme wana oui système est bon mais on sorti ezako marché et que ne kitoko mais pourquoi ces royaumes là na Congo na les trois Congo ezako fonctionner té Zomona. Juste là, quand on monte dans l'église, on a besoin de fani. Mais le système là, il y a pouvoir, on a un Congo, on a il y a autre Kimbangu, Royaume Kimbangu. Ils ont fonctionné. Merci papa. Royaume Kimbangu, ils ont fonctionné. T'es nabumusoni. Namolimo, ils ont fonctionné ma case. Ce que moni terre sainte, vani nakati, ya Congo, ya moni mute simbi, ils ont supporté mon kilo Zomona, car terre, namolimo. Mais nan ekominde biso na physique bo été royaume Kimbangu mais na molimo si evandi et si etongi mais nan evandeli biso bo été parce que royaume Congo Kimbangu c'est Congo Kimbangi c'est azakolo Kimbangu te non kolo Kimbangu c'est le Congo Angola c'est le Congo Kinshasa Congo Brazza bangonde ba kolo Kimbangu. Ce que mon loki mbangi sa zana kati ke biso bana papa non ba véritable bana papa c'est le Congo kombo wana Congo parce que kombo wana nde ya chanze alobaki na royana kombo ya sika yango ina kombo ya Kimbangu siko kombo ya Kimbangu aponi peuple parce que na kati ya peuple na Christ sa zana kati kuna Jésus aka pona mutu nyo sote aka pona peuple Israël. Tata di alunganda Yesu Kristo ayeka rapona peuple kimbangiste siko po congolais ayé baye il faut évangélisation ayé moko tata Kimbangu parce que kimbangisa sala évangélisation te tata Kimbangu yemoka kenozwa bana na ye aza ko mema bangwana aza ko former grand royaume royaume moneza ko zwa mapapu eza ko mata eza ko kola a partir ya bato bazo kende eza ko vanda maintenant nous évangélité parce que nini spiritualité na biso ezali nanu na maboko ya ba mindele gouvernement na biso nanu maramane vandite nana bomba makambo wana c'est papa président Kasavubu yene muta bebisaka makambo wana bon merci papa tous ceux nanu sika na biso biko simba poto démontrer non parce que royaume Kimbangu tango koya et koya suna ba kombote ke non l'église. Ah, Lingombe za mwasi, c'est maman moli. Na ewana yo telingaka épouse. Vous comprenez? Na ji ne? Na ji yo telingai Joseph Diangenda. Na se o telingai Charles Kisolokele. Na es o telingai Salomon Dialungana. Na ka o tende Kimbangu. Elobi nini? Épouse ya nani ya Kimbangu na bana na bango Joseph Diangenda Charles Kisolokele Salomo Dialungana makambo wana kuna ezaka ya bango ya famille wana eza royaume oyo ekitaki bango wana bango ne baki na bokondi ya nzambe na likolo baki na ona se yango ntango baisi bango bakosa kombo ya Jésus bango basekaki so koti na kambo omona kaka
combo Jésus libanda kuna mais soko si nakati doctrine ezate c'est que nakati kuna pe Jésus azate hein te biso Jésus akamba se dialungana le pire le véritable Christ dialungana le véritable Christ dialungana o yakoya kuvana na loboko ya mobali ya tata na ye se dialungana ye wana Christ o avandi wana Christ des nations, Christ des nations. Akoyana liloba mususu, akoyana esambeli mususu, akoyana mara mususu, akovandi sa royaume. Non, Jésus akala asukana libanda ya sika yeyo. Jésus akala. Jésus akala tu asika za rate ya papa. Bongite tu Jésus o akendaka. Jésus akendaka. Ye wana matake no vanda loboko ya tata nae, mais alobitanga ovanda kuna akochanze kombo. Vous comprenez? Ouais. Tant que vous avez le bon tata, vous avez changé le combo. Vous avez soutenu Jésus, vous avez été dans la carte d'Israël. Vous avez Jésus a retourné dans le bon cas de l'Outa. A retourné. Dieu a retourné dans la carte de l'Outa. Vous avez vendu dans le bon cas. Vous avez papa qui a dit que vous papa qui a dit que vous avez le bon cas. Vous avez batu bomo non quoi non te c'est qui esprit parce que Dieu avant d'aller en ngomba ya Jérusalem nouveau Jérusalem très bien yango wana bangone siko tango ba kovandi sa royaume wana tango ko vandi sa parce que loni le royaume eluka ezu bikolo pomu le za bi ezu royaume ba zu bikolo nyonso papa le loku tangoleza kuna angoleza na kamba angolea ba ya ba province nyonso za nkamba. So qui na kati ya RDC okuta congolais ba province nyonso za na kati ya kamba. So qui na Brazzaville okuta Brazzaville ya ba province za na kati Gabonais zali, Camerounais zali. Yango zong sebiso royaume Congo. Mais na bokondi ya tata nzambe moko ko vanda. Yango monique non kimbangiste azako yeba doctrine na ete. Ya kanisi ke na obeta tolo biso ne bana papa. Non. Bana papa c'est Congo. Bana papa c'est congolais. Yango papa dengue na baki mukolo congolais ko comprendre likamboyo bako bamba bino mabanga. Mais okay. Na nzela tata ozomona kino congolais za ko ya malembe. Congolais za ko ya alinga ko mawana. Mais pas ko mawana eza osenga évangélisation et mo tata kimbango. Aebi ba na ke na kozwa. Yo ko papa Jansi yo mso sala ka évangéliste awa na TV nengo sala ka batwa mo na yo. Mais kimbangi so abeta to lo biso bana tata. Akokate ko pa mutu yaka na église na so mo londo za liboma. Akokate. Mais tata kimbango ye moko bimela ka batu. Aye, aye tie problème a memiyo. Siko tango yo ko yakuna na kati ya terre et santu na kati ya Jérusalem. Ndoko comprendre ah le véritable Jésus za na kati ya mbokoyo. Au compagnon à Mbalamoko, au changer na esambeli. Très bien. Aux assouter que non, au nom de Jésus, ok, et à la soussouter. Yango ne papa ayolo, yango mon papa qui solokele, ayoko ebi sangai, nabutu, ape singai Romain 1, 18 à 21. Papa, Romain 1, 18 à 21, na osenga yo tangango, alobito pope sango kimbangi seigneur. Romain 1, 18 à 21. Ok, alobi, opesa mo ba kimbangi. Alobi topesa kimbangi seigneur so ba comprendre kanda na yo azana ngo pona bino. Mais kasi wana za be makambo recommandation ba Roma. Ya ba Roma. Te wana za wana Roma. Te wana za ba wana ba se comprendre wana za lina no. Apo yango rota ngo yango. Zera papa na ngai. Roma. Hein? Ba Roma. Ah. Wana za mambu na bango kuna ba. Te ya biso. Papa lobi ya kala yango kaka ya lelo. Roma ne zara ana. Obi na mbaza kongo ya Roma zalaka. Roma 1, 18 à 21. Mm-hmm. La colère de Dieu se révèle du ciel contre toute impiété et toute injustice des hommes qui retiennent injustement la vérité captive. Car ce qu'on peut connaître de Dieu est manifeste par eux. Dieu les leur ayant fait connaître. En effet, les perfections invisibles de Dieu, sa puissance éternelle et sa divinité, se voient comme à l'œil depuis la création du monde. Quand on se considère dans ses ouvrages, ils sont donc excusables puisqu'ayant connu Dieu, ils ne l'ont point glorifié comme Dieu. Et ne lui ont point rendu grâce. Mais ils se sont égarés dans leurs pensées.
LR Kersaz Intelligence a été plongé dans les ténèbres. Merci papa. Wana likamo nazo na butu. Nazo na butu pena ba yoko pesa nga yango. Papa ki solokela simbi fimbo ya munene. Azana kanda ya makasi. Alobi kende koyebisa. Tule kimbangi seke azana kanda. Banda création monde banda. Banda makambu ya Nzambe banda. Nzambe aye avande libino na bato. Nzambe simo kimbangu kianga na avande libino. Na ebonga na ye. Bo bengi ye Nzambe bo yembelie. Me bobo tosa makambu ya elobi libino. Banda mokile banda. Nanu bazwa opportunité wanate. Bana Israël bazwa ki opportunité wanate. Me lelo yo kimbangi sozi opportunité. Yako zalana Nzambe, ozomo na ye, oyembele pe Nzambe obungina lokumu, Nzambe yo, Nzambe obungina lokumu, Nzambe yo, me, malobaza koe sabino, boza koto sayangote. Alibi bozali sans pardon, bakimbangi sa boza sans pardon, parce boza ko sakana tata na ye. Avandeli bino kuna bino boza ko sakana na ye. Nzambe avani na ebonga bozomo na Nzambe, boza ko lea Nzambe, oyo bana Israël ba luka ki. Ba sokola yata makoloba mona Nzambe wana ba mona kiete. Me binu bofandi na ye. Bo yembeli ye, bo nzimika za Nzambe. Bo beta rato na ba kimbangu za Nzambe za Nzambe. Me, Nzambe homa kamazo tosa ayoisa binu. Binu bozoye bate. Bo yena division na kati ya lingomba. Bo yena division. Bo bungisi doktrine kimbangiste. Bo komi bata lolendo. Binu bana tata. Bo kolongwa wana bo kukima mbangu. Boko longwa kuna papa wabia ko beta fimbu boko kima paske bozo tosa tata na ete. E pi bozo zongsa musala tata ne sima. Donc royaume kimbangu ndeza e gomo otambo wana defo. Eza ko tambo wana defo paske le kimbangi se bako mba ogeye. Njoko ni makama Nzambe za bongo te. Bakoti si, babungi si, dote na bango, mibeko, bolingo mibeko musala. Babungi si yango. Njoko ni bango, luwa na bango bako mbango na motema. Loi Israël a commencé na mabanga. Vous comprenez pas Moïse, mais ya bango ba botama na ngo déjà ko botama. Congolais ne sont pas botama na bolingo wana. Sikoyo, tata Nzambe a tient royaume na ye, po bolingo ne zala. Division ze se komi. Papa Kimbangu azana azana le romoda roloba na division. Dieu azotela bino ne batrivo bo agi. Le lo mona Kimbangu sa leki na teva zo finga. Na mibe kwa Kimbangu se baloba bino bo finga rate. Le lo mona kimbangi se lo azo finga ba tata na ye azo finga wa fingi tata dialongana wa fingi ba papa diangendo wa fingi boye ba papa wana ba bata mibino ba zana posa na minote parce que nini bo bungisi doctrine ba bata mi wapi soki ba bata mi wapi ba bata mi musika ba osala te parce que bino ne fale bo tambusa mokili le kimbangi se ne fale tambusa Congo mais kimbangi se ko tambusa Congo te pourquoi. Pour qu'il y ait un bon docteur, il y a papa qui que non, quand on a ezali, quand on a ezali, a expliqué à l'habitant Daniel. Au moins, Daniel a zalaki. Parce que Daniel a zali exemple au Kimbangi Sagovanda. Daniel, quand on a Daniel à Babylone. Pourquoi Daniel est envoyé dans le roi, à Salaki Bamakambo et Bele, à Salaki Bamiracle et Bele, à Monisaki qui nous a dit que oui, au Penda, vrai. Moi, je suis un vous comprenez? Si Daniel a commis ce que vous avez fait, parce que vous avez une doctrine. Vous avez souffert. Il y a un moment où Daniel a dit que vous avez un roi qui a bien. Vous avez un roi bien. Et là, on est zolé. Daniel a dit que vous avez une doctrine. Habitez, vous avez une doctrine royale. Vous avez un roi. Kimbangi avez un roi dans le cas de Mbokoyo. Kimbangi sa zali roi na kati ya mboko, Kimbangi sa zwa indépendance spirituelle, Kimbangi sa ne muta otangi sa Congo makambo. Congo ne yivwa landa Kimbangi sa, mais Kimbangi sa akoti na loyenge ya Congolo, ya Congolais. Siko bazo tozo yeba na te. Omona Kimbangi sa yona na bar, omona Kimbangi sa yona internet sa zo finga. Omona tala, papa lobi, na batu obo za ko leka, na batu obo za ko pesa message na ye, bokomi ba ogeye. Bokomi ko sala ba fier bokomo mona ke no biso bana tata non tata zapo na mokili oyo zo mona Congo oyo alobi tata na zapo na Congo oyo mono Congo mobimisa ye Congo mobimba perd ezo pertence pa tata ki angani Daniel siko azangaka vision akomi o souffrir na ndako a roi zo mona Daniel tanga liboso Daniel anolia biloko a roi te anolia nini bandunda
Un homme il avait un roi te. Abibiso tu as besoin de l'eau qui m'bangi sur les biloko à mokili. L'eau qui m'bangi. Qui m'bangi c'est des peuples congolais zorozela. Ayana ba message. Qui m'bangi c'est doctrine des aliba ndoto. Les aliba vision. Bazoa sous ba vision te. Alors zoa vision te. Mais bazoa ba nzembo. Mais vision pour na makamezo a kozoa te. Parce que nini a bungisi doctrine. A koti na loenge. A komi na mutakanda. A zui bolingo. A tena suka. Azui misala te liboso, azui mibeko te ben, njoka nesote bolingo liboso, nyoso ezala. Pona Kongo etambola ezala eko ma Mobutu, Mobutu mission papa denge na pesa ke po Kongo etambola, a pesa ke bo moko, tata be moko, mama be moko, ekolo bo moko, parti be moko, lingomba be moko. Pona nini, Kongo ezaka divise. Mobutu mutu, akokako resi, eloko wana avec les doctrines kimbangiste. Katangé okoke pa ba Kongo te boko bala na te. Kuna ba kangé kuna ba kangé boye. Kongo komi divisé. Papa dengé na obisié mission na peso yangoyo. Kené na ngobe tchabo moko. Mobutu tchabo moko yango mobutu sabo. Ya sala asala ba tembelé ata sala mabene na ye. Mais omuna kino mobutu akoka ko tia doctrine kimbangiste na kati ya mboka na biso. Président mobutu tia doctrine kimbangiste. Siko lelo na kati ya lingomba kimbangiste doctrine non ezate. Bomoko ezate. Je suis un être. Ok. Bon, Daniel, si il fallait que tu aies une doctrine. Tant que tu as une doctrine, tu as une gêne. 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 Tu as une vision. Tu as une vision. Tu as une gêne. Tu as une gêne. Tu as une gêne. Tant que tu as et jité maï, tu as été na la maï, tu as été 4 nyama babatami. Amoni 4 nyama babatami. Et puis, tu as été dans la moko différent ya mususu. Moko différent mususu babatami. Si tu as été babatami, Daniel a été dans la babatami, Nathalie a été dans la babatami. Si tu as été dans la pierre de Anef. Alors, il y a un peuple kimbangiste. Bino Bozali, nation élie. Hein? Ah, Pierre Aoibi Sabia Kimbangiste. Bozali nation élie. Bozali sacerdote royal. Doctrine n'a mis à l'île à Baroua. Bino Bozaba Roua. Ce qui m'a mis à souffrir les lots, ils allaient pour abonner doctrine. Ce qui m'a mis à l'île à bien été. Ce qui m'a mis à bien été parce que Kimbangiste n'a pas avancé cette doctrine. Il y a un monde qui n'a pas congé dans ma cambo et Zomona. Si qu'on répond, il y a un autre à Daniel. Et aux Alana, Apocalypse, il y a une réponse. Il y a 4 nyamana balakisa enini. Na Apocalypse 17 à 15. Et lobi, 4 nyamana ba batamaki na kati ya. Balobi, mayo e batamaki ba nyamana ezalaki nini? Ezalaki bikolo, ezalaki nation, ezalaki langue, ezalaki bikolo, ezalaki peuple, ezalaki liboso peuple. Ezalaki bikolo, ezalaki nation na langue. Vous comprenez? 4 nyamana na tonga to kataki na les 4 êtres vivants. Ouais. Daniel a vu que Zali moko différent ya moninga. Babatami biso na se a mai. Siko an Apocalypse 17 à 15 balobi. Poani banyamana babatami bino. Babatami bino pona mai wana ngona ki mai batami banyamezali peuple bikolo national langue. Toye siko yo. Peuple zali nani. Peuple c'est le peuple kimbangiste. Nde babatami si tata diangenda, tata kisolokele, tata dialongana. Pourquoi babatami bango? Parce que bango bayaki batangisaki bango apesaki bango mission mission pour le Congo et pour le monde donc batiaki bango lokwa ambassadeur ambassadeur pour la mission moto kaka nze moment we bimaka vous êtes les ambassadeurs bon ça ambassadeur très bien yango moni bango babata mi pour nini kimbangisa bungisi doctrine atie bolingo ofinga papa ofinga mwana ya papa dialongana bofingi bango ofingi papa na ozo fingi kotopo ozo fingi mwana papa diangenda longwa ndoki boye na boye ozo fingi tata naye parce que bango nso bazaki eloko moko kuno fingi mwana papa ki solokele kotobo koti confusion bino bozo mono ndie papa kianga na zawana azotala bino abi e bino bozo kansana zo mona te na zotala te papa kianga na za po na confusion te papa kianga na zali po akokisa bilaka ya bana na ye. Il y a des gens qui ont été en même temps. Vous comprenez? Il y a des gens qui ont été papa ne sont pas les gens qui ont été en Il y a des gens qui ont été en royaume Kimbango. Pour unité zate. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire.
pour le peuple. Le peuple, c'est le peuple qui est bangiste. Abungi si doté nae. Après to ye, to lobi, yami balé wa batendi sopo na bikolo. Bikolo zanini, c'est ba Congo. Nzambe yaki aponi tribi. Aponi ekolo ya obotama. Mais ekolo oyo e freiné mission ya tata Kimbangu c'est ba Congo. Na ba Congo ka wana ba momoro muntu, basali ba Kimbangu ba Kimbangu ba Kimbangu ndenge ba Romain basali biso ba Jésus ya ba ndenge na bango. Bango pe ba seli ba Kimbangu ya ndenge na bango ba Kimbangu moko abota te ba Kimbangu moko ba bimanga aboye ba Kimbangu moko boye bango nde sikoyo ba pesi bango ba ngunza yo nyoso zaiki no bazala na idéologie kimbangiste o comprendre ba ngunza na bazaki poza na idéologie kimbangiste bazala na kati ya kimbangiste ba ngunza yo somona kana to ba messager ba messager soki bazuli kambo baki ba attaque ba tindi ba avancer ba kei ba bango wana oui oui bangunza wana na na ndingisa ya kimbangwizi na nkamba na kamba yango mola ba mama mikala batika na kati papa dengere si mama mikala tanga sala stida papa a isi mama mikala na moni ni nayo na moni ndaku tata atongeli yo na moni ndaku tata atongeli yo tambola malamu comprendre. Pourquoi maman Mikala tikalaka akokisa ka bilakana mais ba oba zakana ba papa ba kokisa bilakana te pour nini ba kimaka balandaka bo bozui balinga pe ba koma pe ya bango pe ba ngunza o ya kebo ya kebo atesa eloko ne yangwane mutu ezongi c'est parce que manyanga tata Kimbangu apesa bango molimo ya ba prophète ka ba grand prophète ba ta manyanga ba toanya so baoni ba bungisa lelo ba bundisa kamba bomba bundisa Kombo ya Kimbangu ezwate ba oni ba stopper yango toke okay, évoluer deuxième troisième c'est nation nation nini c'est Congo le congolais point nini congolais aboyi kondima tata Kimbangu aye ami pesi pona Congo akufi pona Congo mais congolais aboyi kondima ye congolais lobi te no yete aboyi ye ozomona parce que ba papa nde bazana ba po bana pona Congo te mutaza pona Congo c'est tata Kimbangu yemoko ba papa bazali pona peuple o nzama opona tango okota ne baya siko kongola zong sima msima anzimi papa Kimbangu te njonga na zong si Afrique sima soki kongola nzima ki papa Kimbangu na idéologie nae melelo o yo Afrique e kiei parce que batu ba robimisa kombo royaume c'est congolais c'est le à partir kimbangiste tango ba romona éducation kimbangiste ba romona bango lelo koma so mukonza na kata ya kamba aye asoyena papa ba sololi bona ba congolais ba ye ba ministre ba ye ba gouverneur ba député ba ye ba sololi tant papa est ba monter bo kende bo bongisa bo yokana tant ba bima ko mi ba changer ah toka ne sobino bo kabwana o comprendre raison sobino bo kabwana ba boy lo ba tata Kimbangu mais ba bibite ki tata Kimbangu akabwana na mutu te tata Kimbangu za ko tala nde peuple na ye abongi sabango na bango parce que papa Simon qui monte ngaza en l'autre côté à côté là boya bo sanga non c'est Dieu nzamba tika biso ba beta biso nzamba tika so ba bundisa biso atalaka tata nzamba zo tala ndeba o baza mupanzi bande ko yakuna ya 26 bozui boye pa papa to ye to zonga oui eloko bongo yezela ka ya ozela teke no boye e comme ya mafinga o ayabi mia fingi kuna fingi non ce n'est pas les kimbangiste yango oyo moni mokili bango ba bino bo kabwana bino bo kana rate biso to lokana po nini botika biso na kelele ozomona yango mutezo si congolais sima kata mia suka si la langi o alobi ke no langi mute bomba ke banyama na langi za nini français langi o ba epose la biso na kata mokilo yo e koma ka je suis tié ozomona jumo na mona le kabana moni kimbangi sa discuter libo sa centre d'accueil ba discuter en français si me connais ngabi oh papa avant discuter ngabi et comment en français oya ndaku be mama lingi mwana ba alo ba linga te so bi linga je vais te taper parle français au moins que loko ezongi si sikoyo ke non bon nzambe oya ki na kati ya Congo et pour panza na mokili mo meloko ezongi songo sima yango wana yango tata lobi bino batu boza kuna bozala na bokebi bozala na bokebi parce que so bi otala lo sambo papa so bi otala lo sambo ya le 6 avril les années sika mon papa lobaka et lobaka boye likambo wana ezali ya mawa mingi pe pasi penza tala lelo oyo bazali ko bundisa biso bane ba bundisa biso ba Congo comprendre
biso na biso beto zali ko bundana le kimbangise bino na bino bozali ko bundana comprendre bino na bino bozali ko bundana bo comprendre ka losambo na bino biso na biso to zali ko buma biso na biso to zali ko bomana to sengi bolongolela biso maso wana po ete kimia ekota na wapi na mokili mobimba soki ba tata ba longoli nyoso wana kimia ekota na mokili mobimba siko ezate papa kiangani nde akolongola non papa kiangani pa kokisa bilaka ya ba papa ba papa nde bino bo sepesa ba papa ba papa ba pesa kimia po mokili mobimba ekota na kimia ekota na kati ya kimia alobi nini pote mabota nyoso pe le mabota nyoso ya Congo soza na passe c'est le kimbangise kimbangisa sambela hapo na Afrique Europe Amérique pona mokili mobimba mokili mobimba asana mission na nzamba pesie mais le kimbangiste akomi ya ye baye muna mta komi pona intérêt na ye o akomi pona intérêt na ye obi pourquoi papa kimbangwa ye ba ke non 26 ko connaissez les 26 provinces ya Congo est-ce que ye ba ki yango les opé sa biso 26 provinces ya Congo mobimba le ce qui aujourd'hui tous les descendants de Kimbangu otie na kati ya 26 Congo mobimba mokilo ezandene hein ba papa tong bazalaka ba papa kenga ni ba okene ba Lubumbashi ba okene ba Mbushimba okene ba okene sala le lo yo oti ko mona famille Kimbangis tete libanda o mona te combien les églises Kimbangis se commis déjà est-ce que soyez bien oui ba église Kimbangu o wana Angola ezalaka etali etali 26 te oui ba ngo te eza personnel ya papa Paul Yemoko boye ba kezara personnel papa kenga ya papa Paul Yemoko il y a mon cotopé moussousou, on appelle moussousou. Moussousou est la pente noire. Au sommet déjà des ordres de côté, il y a mon limo et côté, na katia makambo, na kombo ya tata Kimbang. Voilà. Merci papa Chico. Pouvoir tokei, royaume Kimbang donc pour tout le côté, n'engoza koloba. Donc c'est à dire, na royaume Kimbang pour tout le côté, moi et gouverner vraiment ce que yo, et soit exécution en haut, exécuter pouvoir. Namboka ezate évoluer parce que pour nanini balobaki papa lobiki non roi divin koya roi divin tanga koya akozala na trois pouvoirs akozala na pouvoir spirituel scientifique politique vous comprenez nambanza ko tozaki na kinzambi o babengaki spirituel scientifique o babengaki kimanzaya politique on va kimayala. Yango papa qui m'a dit tant roi divin roya a yena bokonjo za na banza kong. Akoya nango. Alobi roi divin tant roya. Oh ya wana sikoyo. Biso to jusqu'o to bengi papa kenga ni c'est le roi divin. Na sens ni. Ba to bi papa kenga c'est roi divin. Roi divin. Yo boyango. Hein? Boyango. Papa kenga za roi divin te. Papa Kenga Nyazali le représentant ya roi divin. Ndeni yemo tata Kenga Nyazali tata ki mangu mais roi divin. Kimbangu ameunguruma sawa simba amesirika. Afrika namuka. Afrika ya leo ni kitu ingine. Afrika ya leo Niki vumbi na jasu. Thank you.
Simon Kimbangu.